Coucou mbote na balandi na biso nyonso ya Gemidor TV. Balobi Gemidor TV toujours world. Donc bo s'abonner, en tout cas ko s'abonner eza nango vraiment gratuit. Yo s'abonner kaka po esala nga ba bien. Taka nga mo naza présente. Nazalaka na goût ya mangusta yo bakisela nga lisu mwasi mbinga esala nga ba bien. Naseka mingi mpo nazala na kanda te, donc mikolo bino mo bozobenga nga poupée riche, donc mwana popi ya riche. Bino moko boyebi na memelaka bino kaka makambo ya bien. Balobi émission même moral nde makambo, donc biso na bino toza même moral. Un grand merci lisu na ba téléspectateurs na biso, nayebi ke boza tellement nombreux, bovandi vandi na bangwende na bino bokolandaka kaka émission même moral. Donc ba merci vraiment ya trop. Un grand merci na bafan na nga tout oyo bozwami partout na monde entier. Un grand merci à mon boss Papa de Ondinga, les grands archivistes. Un grand merci na Mama Bita Ondinga. Donc boza tellement nombreux na bosani pete atose kangi mwana ya Londres ya kala balobi tonton moko bien akabaka saba senga ye Obama soda makasi na bosani yo te na showbiz. Donc umela vraiment na ngwende na balobi bon tonton quoi. Donc nayebi ke boza komituna lelo Nancy Dora amemeli biso nini? Bino mo boyebi namemelaka bino makambo ya sika te, me makambo ya bien. Lelo naza nga moko te na plateau, tozopanza teke vraiment kaka mpona makambo ezolekaleka. Bino mo mpe boyebi yango, oyo mpe boyebi te, bozalaka branché bokodécouvrir yango. Donc makambo ezopesa vraiment pasi mpe mawa. Donc grâce ya Gemidor TV, une émission même morale, et ça la rappelle que vous découvrez makambo. Oh, ezalaka ebele ebele, ezalaka vraiment caché. Donc Gemidor TV, yoka kombo kitoko, ezalaka pe na émission ya bien. Donc ba téléspectateurs na biso kaka ndenge na Ritse Matengo, un bon caméraman, un bon réalisateur, fongolelaka nga déjà tableau po bamonaka nani wana ba star na bino mibale, moko avandi na droite, moko avandi na gauche, boyebi bango bien. Goya petepete, balobi mwana moluba star na bino apesaka bino bilengi mpe asuki te, azokontinue kaka kopesa bino bilengi, asalaka bino babion. Ngambo nazalaka prêt, donc témoin ya bémission na ye, soki azoprésente yango ngambo na perdaka, esalaka nga babion na santa badikidiki e yo bongo na nga. Donc na droite na nga tomoni star na bino bolingaka mingi na nkombo ya Zara. Bokana nkombo Zara, griffe makasi, griffe moko eleki ba griffe tout ezalaka word. Nkombo Zara wana eleki directement na présentation na nga. Tobandi nao na Goya. Bonjour star. Ouais, bonjour star nanga moko Dora. Kuna tuna santé eza te na mwa baste mai boni? Bien, kitoko. Merci beaucoup. Merci Goya. Zara, griffe ya monene, griffe ya makasi. Boni yo? Ouais, très bien. Bonne fête de Saint-Valentin. Wana mpona bamoure na bamoureuse, nga na nanga singleton na célibataire, na ofetango ndeni? Bafetaka kaka ti bafetaka kaka ata na bamasta, bovandi kaka, bolati kaka rouge noir, bolekisi kaka journée ti ya fête na bino ti. Olati nde monanga boye poani yo bongola ngai. Biso bato ya bolingo te, biso topesaka elengi na bolingo ti. Zara apesaka elengi na bolingo, bato oyo baza na bachoc ya bolingo, ngamu napesa bango belengi ya bolingo kua naopare mitema. Bato tu baa na bachoc ya bolingo, ngamu naopare bango, naotya bango mpena donc mécanicien ya bolingo ndenga kua. Merci Zara. Couvre feu ezoleka comment mpona bino bastar? Bolinga ya moko kozonga baretard kaka ndenge ezala? Ah, couvre feu oyo, en tout cas couvre feu oyo ezoleka nango kaka na ngolo ya Nzambe, kaka nde tomesana koloba kaka. Eza bien. Bon, couvre feu eza bien, d'autre part mpe eza mabe quoi. Na batransport oyo nde tomonaki baembouteillage eleka trop, transport ekomi mpasi. Transport ezalaki un plus place mosusu ya 1000 francs ekomi 2000 francs likolo ya couvre feu. Donc obima boye embouteillage, leta kozonga pale babarrière, donc place epesa biso mwa mpasi nde yango wana. Ndenge babike bantike ezonga boye, siko na bano basalaka badegon, na bano batanga bauniversité, batanga ba soir, soki azongi retard, est ce que parent ondimaki embouteillage ezalaki to Couvre-feu to transport pasi. Non, couvre-feu kolonga avant bana bazonga classe. Pour le moment bana baotanga te, star. C'est ça, kasi yango tosenga sikoyo na gouvernement na biso ya mboka, papa Fatshi Béton, napesi yo mbote place ozali, papa na biso, mpo na bana oyo bamesana kozonga bapokwa, batangaka na baekole ya bapokwa wana, eza vraiment mpasi mpo na couvre-feu na bango. Eza vraiment mpasi, transport ekomi tellement difficile, tellement vraiment difficile. Donc obima boye, lozonga, ocalcule heure yo moko oyebi ke couvre-feu banda 21 heures, so 19 heures omo osala 2 heures du temps na arrêt pozwa transport. Bato bakomi tellement nombreux, donc embouteillage, donc emati susu ndelo. Tosenga vraiment, soki eza vraiment bongo ke couvre-feu ekolongwa avant bana bazonga baclasse, en tout cas eza likanisi moko vraiment ya bien. Merci beaucoup Zara Griffe Makasi, merci beaucoup pena Goya elonga ba bébé. Nzoto pete pete. Un grand merci à président Konjo, président Jimmy Konjo, balobi série Konjo pe yango wana Tour de Babel. So lingi penda mona yango, bino doza bipai na bipai kotaka na Konjo TV, okozala jamais déçu. Babi showbiz pe likolo, donc nagemona pe un grand merci lisu na molonga nina ye Tansia Kasanji antitage balobi otali mwasi okumisi Nzambe, mwasi apembe. Donc star Goya, star Zara, lelo mpe nalingai vraiment topanza teke, tokolobela nini mingi mingi, makambo ebele. D'autre part, YouTube eza bien, eza mpe mabe. YouTube eza bien parce que esali mpe bato ebele, esali baartiste oyo bayebanaka te, esa bamusicien bayebanaka te. Grâce à YouTube lelo mpe bayebani. Mais eza mpe mabe ndenge ekoma moko kofinganaka, kosambwisaka bamolumbu ya bato, bapublication, babilo moko ya bongo. Mais nde tozomona lelo bafille, même mpe bagarçon, bakomi na habitude ya kofinganaka na internet. Yo koloba nini mpona yango? Merci pour la parole. Neti YouTube, YouTube eza bien. YouTube sikoyo bakoma omema yango sikoyo na ndenge ya mabe. Bato bayebi koutiliser vraiment YouTube te. YouTube eza bien mpo kala tozala na baCD, tozala na babande vidéo, bande vidéo. Tozo évolue, tokomi na baCD, CD, CD, baflash. Lelo tokomi na YouTube, otie mega na yo na telefone na yo, otélécharge eloko oyo oza nango besoin ya star na yo olingaka, émission na yo, série na yo, tu oyo olingaka. Mais bato bakoma obebisa YouTube, bakoma osalela yango na ndenge ya mabe. Eza baoyo balingi kosalisa bato na bayoutube. Oleki na émission moko quelconque, oleki, obandi kofinga mutu na YouTube, po ntango YouTube totala yango, totala yango monde entier. Ozofinga mutu e mosusu, mutu yango asali eloko te, okebi te na niveau d'étude e mosusu, mutu yango aleki yo. Balukaka mutu, osololi na mutu na place ke oleka na émission ofinga mutu. Ntango ofinga mutu, mutu wana aza na bato na ye balandaka ye, aza na baparent na ye, aza na mosusu mpe aza parent, aza responsable. Ata ke mwana na ye moko bakoti ye mosusu na YouTube, ata be baofinga papa na ye pa mutu moko boye, aza ata responsable moko te, ocomprendre? Tozoboya nde kaka mpona makambo wana. Yango bato bazoleka na bayoutube mpo basambwisa bato, bafille, babiso, bagarçon na bazofinga wana, vraiment naza vraiment contre nango na bato baosala bongo. Merci beaucoup. Bongo eza na bato misusu mpe eza ke bapesi ye mbongo, peut-être azosouffrir na ye, heure balakisi ye mwa mbongo moko boye mpo afinga mutu, azwi ne mpe mbongo wana, abangi te, azofinga mpe mutu, azotanga nkombo na ye. Goyo, koloba ni mpo na yango? Eza mpasi mpe mawa. Nga ata nakomi na mpasi yango ya ndenge nini, namoni mpe ke nzala eleki nga, nakosala yango te. Tozala mpe bato ti. Goyo, osaka na nzala? Te yaya, tokóma baniveau moko mpe yake omoni mpe yake nzala eleki nga mpenza. Amoni mpe mwa mobali mpe ebenga te, bo batentation eyaka, oyo batentation eyaka, nzala mpe otali mpe ke wi na pale mabe otyelo mpe ya damas, parce que mwa jotar mo baye oyo nde eza boye nana mwa 3000 fois, eza position ya ndeni papa moi 3000 fois na wana tiango na poche ke eliango, ata omi, ata cigarette, ata diamba, nosala yango te. Nandimi mpenza na souffrir na nga na mwana nga mpasi mpo nayebi ke so obimi nga na 3000 francs wana, ka yo moto osambwisanga moto ya liboso, parce que mpo nabatela dignité na nga, nakolinga te nakende mpo na 3000 francs, eza mpasi na nga te, parce que eza bozoba. Ofai noka boye, omiki succès esili, okomi otiola na mai mosapi etikali kaka ya likolo boye, oluka moto akobikisa yo na mai aza te. Te, tikali na finga nanga bato oyo mpona za succès na benz, ena sens te, ena sens te. Toza bato ti. Obeta tolo ko nga naza soki graduat, soki natanga, soki mpe ndeni, non, nandimi kutu te. Kaka ata kutu école primaire akotango te, nosango te, oui. Goya, yo mpoza victime. Ah, oui, je me souviens encore. Ouais, victime. Donc Mosky la sexy, fille osalaka sans tabou. Donc bino omoni Goya aza vraiment monté yango na dosé, ça chauffe déjà sur le plateau. Donc oza victime, Mosky. Mosky, mais Mosky alobaki yo bapesaka yo ba 5000, tout consort, ozala mibala bakuluna, mais awa olobiki ata 3000 ozwa te. Okosi biso, seka mingi te, kosilika te mpo eza émission même. Non, papa na nga nanu aza ivoirien, hein? Nakola no na bonne vie. Nga ma nga ndo abota te. Taka sikoyo moto abotaka te, baye ozwa zemi, aboti nga. Zemi mpe ya ivoirien? Ouais, nakola bien moko, bakiteti kaka ya bacamarade seke Goya petepete bima libanda, nasali bakiteti mobu. Nakola bien makasi. Baoyo bayebi nga po taka komba Goya wana, so oyokango na kini fini kombo Goya. Nakola bien makasi. Mama na nga asala tout mpo nga nazala bien. Papa na nga kutu koloba te, mpo oti okufa mpe kala mingi te, paix son âme. Paix à son âme. Esalaka mpasi, mais papa na nga na mama na nga, donc nakola bien. Kifazer nayebi yango ti oyo mibali ya bakuluna aoyano wapi. Nga abanga te mobali ata mbata pamba netema, nalingaka te. Ata okoganga so moko mbala koma okoganga nde na okima, nalinga na nga te. Mais biloko mosusu abimisi na monoko na ye, aobeta monoko, elakisa ke bakomelaki ye na papier, atangi yango, abosani eloko apesi. Obwaka bato, sikoyo ozwi papier wana, otiki yango na saki. Bato wana sikoyo bakombo ekimi yo na émission, omoluka obwaka bato mosusu oyo okani kobwaka te. Sikoyo ndenge mpe asalaki émission wana, bakomelaki makambo na ngai na papier, bapesi ye. Sikoyo ya komi yango na mire, ale aotalaka so atangi, alobi place o atangi, alobi place o. Nyonso Moski alobaki, akosi. Eza lokuta. Mpe baoyo bayebi nga Goya baseki, bayebi nga te. Nga atikala omona ye te, nga na Moski totika omonana te. Goya. Nga grande sœur na nga. Abengaki yo petit. Nga namona 87, naza 32 ans. Nayebi te age na ye, age na nga na elongi na nga na nzoto na nga, parce que nga namona moluba, makolo etonda, makambo tu. Donc namoni nakoloba te. Auguste alobi, est ce que yo mona déjà Goya? Sikoyo mpo na nini yo mwana na moto yango te, otelemi, obandi kofinga ye? Yo omoni ke na moto atindi ye, so totelemi na obona leki ye, tolingaka kaka te, totyaka. Oyebi moto atindaki? Très bien. Tengela biso kombo, parce que eza nango émission mémorable. Marie Jeanne Bololé. Ah, Marie Jeanne. Azobaki zengi, nayebi très bien. Mofandisi mutu, bopesi mbongo mwa moke na nga mpe nakondima yango te, nakondima yango te. Merci beaucoup Goya, merci. Tozongi na epa Zara Griffe makasi. Star, à part cinéma, osala lisoni? À part cinéma, natekaka na nga bilamba, tekaka bilamba na ngai, nalatisaka na nga bato nde ezalaka kaka baki cherche quoi. Merci beaucoup Star. Likambo mpe ezopesa biso mpasi, eza na bato misusu bakomi kotinda bato ke lingelanga momi wana. Après avoir alingeli oyo momi wana, momi wana abeti oyo badésert mpo ezala ye to mosusu eloko moko elingelango le yo moko olinga ye, vous comprenez? Mais batiki ba bavideo kopublier, batimaka moko kopubliaka bavideo lokwa nde tomonaki ya artiste na biso Kiodo na Mama Dodo. Ekomi sikoyo système alingelanga Madebo, Madebo, Madebo. Donc, je te salue là où tu es, Kiodo, mon vieux. Donc, coup de chapeau, quoi. Nalingaka vraiment koseka mpo nazalaka na kanda te. Donc yo okoloba nini mpona yango? Yo okoloba nini mpona yango? Yo mpe okosala eloko wana ke avolinga kama mo, ifo balingela oye. Après sikoyo kama wana beti oyo baventure, opesa na faute. Ah. Nazanga même na maloba. Nga vraiment Zara mpena nde naza boye, namoni na nga neti yo otambola na nzela, même so ovandi quelque part na restaurant, omela na jus, terrasse, ke nga namoni na ngai yo, nasepeli na ngai yo, natindi mutu ke elingela ngai na ndeni bo monoko nde naloba boye, basalango mpo ani? Mpona olielaka. Mpona olielaka nde maloba na obimisa, oyoka te. Mpona oloba te, Héritier Matengo. Sengo ozoyoka. Bolingo baforsa yango lisusu te. Bolingo ekomaki so osepe na motu nyonso, mama na sepe na so mpo sepe na nga tovivre mama toomosala mama love. Ezalaka nde kala, ezalaka ke bolingo o Nzambe alakisi ngai, nalali, naloti, naomona yo. Bolingo ekoma normal, ekoma normal. Naleli yo, yo mpo oleli nga, tobandi love. Nayebi soki chéri moko nde ovandi boye, naleli yo mabe, so tolingani, esanga bien. So osepe na nga, osepe na nga, so osepe na nga te, osepe na nga te. Merci beaucoup. Bongo bato bavandaka na poto, bango bamonaka na bango poto ezala nango paradis, eza yango normal. Taka biso toa na Afrique awa, toliaka soki nini, tout consort, mais basi ya poto bakomosakalaka na mibali ya Afrique ya surtout biso na mboka oyo tozali mingimingi, eza kaka bamusicien, bino baartiste comédien. Yango eza nini yango vraiment? Te, basi ya poto bakomosaka na mibali, basi ya poto nyonso te quoi. Te, bino baartiste boza bacomplexe, yango bosakanaka na bino vraiment. Te, nga na baartiste comédien ba bacomplexe te, ba bacomplexe te. Artiste jamais akozala complexe likolo ya mwasi ya poto. Mwasi mosusu aza na kinia na makambo koleka ku mwasi ya poto. Ya solo, nga kamwe, nga nayebi basi ya poto nde bazalaka mpe na lochocho, bango nde vraiment biuma elobaka fiuma. Non, neti Steven Mbambu Maseka, mwasi ya makambo. Ape na poto. Avivre na Kini lokwa moto avivre na poto, ocomprendre? Mwasi ya makambo, donc donc okocompare na basi ya poto mosusu mo oyebi te, neti Merveille la, Merveille la patronne, mère chef. Taka Merveille, mère chef, mwasi ya makambo, mwasi atonda ta lokolo nde babwaka mbasu. Donc eza nango te ke baartiste bakoma bakota complexe na basi ya poto. Non, bolingo eza partout, bolingo eza partout. Tokosala bolingo na Kini, tokosala mpe bolingo na poto, ocomprendre? Bolingo ekipaka place te, même ata na village. Eza kaka ke nde kaka ke makambo yango nde ekoma ke o baartiste bakoma oyela basi. Non, nayebi baartiste. Oui, barumeur wana ezotambola vraiment, bango mowelaka basi, bozobundana. Au contraire kutu bokomi komibwakanaka maladi, komitielaka bapoison kaka mpona basi ya poto. Wana ya buzoba, wana ya buzoba. Nabi ya Cristiano kutu na Messi bawelela, basalaka kutu sport moko, bawelela nde po bazwa nde Ballon d'Or. Biso sikoyo tosala bongo mpo tozwa nini? Mwasi mpe olinga ye mpe bovandi miniti moke te, pa atiki na ye yo, bokabwani. Sikoyo yo obomaki moninga, obwakeli maladi, osali babêtises. Donc yo mpenza olinga mpenza, ovandi mpenza, oki mpenza ke moninga mo bada ye, yo ovandi no mpenza à l'aise, yo mo osaleli. Ah, mais faut ozala motu. Nyonso mwasi babi après Nzambe, mbongo, mwasi. Mais yo oboya yango mpo wani? Mpo bao baosala yango baleki yo. Mais baleki nga na eloko te, nga mpe naleki bao na eloko te. Mais tosala nde makambo na ndenge ya bosolo. Bao baosala bongo, baosambwisa nde baprésident oyo na bavieux oyo na bacollègue oyo balakisa biso bamisala ya kosala mosala oyo. Bango to babanda bamisala, biso toyeba makambo wana te, toyeba makambo wana te. Série théâtre baobengango maboki, boyokaka ke motu moko baolinga mwasi poto, baolela mwasi poto boye, ezalaka te, ezalaka te. Wani kaka ekomi na basérie moko ya babiso boye, ekoma boye mpe osala moninga mabe, otrouve yango normal. Mabe ekoma ondeye lokola neti motema mabe ekomi koleka na motema malamu. Eza bien te quand même, eza baoyo basalaka bongo, eza nango bien te. Ngai na ndeko na bino, eza bien te, botika bongo, botika bongo vraiment makasi. Mwasi nyonso a mwasi, bolingo ya partout, même ata na village, so mwasi alingi, alingi yo. Baartiste balingaka mi basi ya poto mpona mwasi ya poto nde aza makambo. Mwasi ya poto wana makambo yango, nayebi soki makambo eza kaka poto te, makambo ya partout, makambo ya partout. Moto mosusu mpe azwa vie na poto te, mosusu azwa vie na ye awa, baparci par là. Donc poto eza kaka poto, eza nango poto, poto eza mpe paradis te, comprendre? Na inie nanga basa poto te, nafingi basa poto te, to nafingi bajeune oyo balinga basa poto te, nafingi bango te. Bolingo eza partout, eza kaka te kaka mwasi ya poto faut nazala ne bien, faut ozala kaka mwasi. Non, non, ya bongo te. Basi ya poto balingana mpe bango na bango na mibali ya poto ti. So ezali ke bolingo eza kaka ke mwasi ya poto faut alinga mwasi mobali ya Kini, mais balingana kuna te. Ocomprendre? Merci beaucoup. Tozo continuer kaka kopanza teke po esala ba téléspectateurs ba bien. Donc Goya Pete Pete, la star, mwana muluba. Lelo tozomona mibali mingi ya poto bakomi lokuta. Donc lokuta, c'est trop dit, bazala lokuta. Omona azalaka na ye marié, mais akosa ono nazalaka célibataire de 1. Mais na baconfinement, ere baconfinaki bango, tomonaki que non, petite sœur mo obenge na appel vidéo eza te. Les deux omata mosusu avandaka na ye na mboka moko boye, mais aza na complexe moko ya kokosa ke non, navandaka peut-être neti ye na otanga kombo te. Yo kosango ovanda na kati ya Barcelone, ok te, ovandaka na mwa village, okosango osalaka na, okosango osalaka na société oyo basalaka so bamontre so banini, ok te, osalaka na abattoir oyo so babomi bangombe nde ezalaka yo na butu, okei obandi kopangusa bamakila wana, ozosala nettoyage. Mais okosanga pourquoi? Il n'y a pas le son métier. Soki osalaka na abattoir, yebisanga. Okosanga poile oyo natekaka bamontre ya or, bamanete ya or oyo bakoma baversa so bakoma nini, ok, tosalaka na abattoir. Donc mibala poto lokuta, ngai na comprendre na ngai bino boye koloba nini mpo na bango? Eza mpasi mpe mawa na mibala poto. Nayeba te nde bafandaka wana soki bazalaka pembeni na Nzambe, ke soki bakufi. Mais kuna paradis. Sa mabele, biso kaka bakunda soki na sa mabele, bango bakunda bango dans l'espace ya buzoba. Mibala poto baza baescroc ya bien. So baza 100 ya bien, bakozala 4. Yo mpo ya victime, pardon Goya, nga na victime, bakosanga. Ebele. Ah, nga na sika nga moko. Non, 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 ebele. Oke mpenza na agence boye, baye soki code. Akosi ola code. Code wana no efongwami te, n'est pas disponible. Soki baloba, soki mpe nini yango balobaka wana e sikoyo nakomi lokwa azoba. Mama, tala na bien code yango apesi ngai, alimi na telefone na ngai yango mpe nakomi wana. Mama, boniko boni sotala sikoyo opesa bongo komoka na soni. Soni. Sikoyo ntango obenga mpe numero na ye esali nini, eleka te. Oyebi sikoyo nini, babazoba, bolimbisanga, pardon. Amibloquer, hein? Ntango kosala émission moko boye esepelisi, ezwi succès, alalobi te, achange numéro, achange na profil, aye sikoyo ya sika. Sikoyo ntango kotala, oh, mais kaka elongi oyo yango esikokaka ngai ti ntango bo akobenga yo, bandi kotalisa ye mabunga na ye, azongi mutu mosusu. Omwana afuta mandi, papa ofuta mandi nini? Soni oyo oyokisa ngai, ofuta mandi, tokabonaka wana mpo nabokisanga soni. Eza mpe na ebele mpe basololaka kitoko. Oke mpe aya boye pa pesi code, tia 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 tia, balibere yo mwa 200, mwa 300, c'est bon, tie mpe na sek, obimi. Ya baescroc baze mpe ebele. Apesi yo mpe numero ya lokuta, azwi mpe amibloquer ye moko. Mais ya bien mpe baza, mais baoyo bosala biloko ya bongo, botika. De deux, ebele boescroka bafille ya bato ya Kini, bobebisa mabala bato na Kini. Mibala poto bo elo te, parfum oyo bosalela kuna mpe tokoma osela elamba Turquie ekóma nango. So nabeti kaka mwa ar, naki kaka mwa Turquie, mwa nini, nazwi mpe mwa bilamba na ye nango, babodi ekóma nango ebele kaka Point Nord apamba Gabon, oke mpo ozwi babako ye nango. Ah, la mosusu wuti mwa poto ye mwa de bodi mobo ya bien ya Zara, limbisanga, pardon, hein. Tapela Zara awa wana ekomi provocation. Ozwi mwa baparfum moko boye, obi na biloko sikoyo eza. C'est Versace, bango balata mi Versace na Balenciaga. Banini. Feteko. Oyebi système nga akenda poto te, mais naza na bato mpe famille baa na poto. Nga tante na nga aza kuna na poto. Système ezalaka nini? Soki bakie mpe azabi ke na oya Kini, aoke ebele na bandako ya bato, biloko ya bwaka eza te. Tika boye Goya, yo yo, toi na biso l'émission même. Biloko ya bwaka eza te, biloko bobwakaka wana eza te. Papa zela akangisi mwa babodi wana, lizita yango wana, baparfum na Aki na gambela na bango, place bateka biloko ya moins cher. Bapela gambela kuna? Oui, gambela na bango ezali, bateka biloko ya ba moins cher, bani 1 dollar, akuta parfum 2 dollar, akosombasomba yango sur 50, akangisi yango koli. Parce biso bakinoise, lokola tolingaka biso, surtout bafille ya Kine, tolingaka biso bato ya poto. Soki mobali aye poto? Ayebi so abi bwakama na wana likolo ya mbetu mpo mosala. Omati, osokoli makaya bango, omati likolo. Na osola na jika na njika kala, me ya lelo te, toyeba deya bavérité. Mwa babiloko wana abeyelaki na poto kuna, biloko ya kala eza te. Akangisaka mwa koli. Ntango eyaka boye, zwama de bodiango wana, naselaki okoli, zwa parfum mibale wana, moye bachaussure wana, ayelaki yango. Siko bachaussure wana eselata bana poto. Me nga azala kana makasi, nga batindela babongo, baselanga koli, natika étiquette nango, basomba yango mpe na boutique, somba mpe na boutique na kana, natika yango mpe na étiquette, olakisi ke baarrivage eyaka. Moto akoti boutique, asombi, atindi. Siko bango bakenda kozwa biloko, omoni ke Okabela mbongo bien, akabela mbongo bien. Mais asali kamwa eloko. Te, akabela o bilamba, baparfum, osokoli mpe makaya, bomati na mbeto, akabela o mpe mbongo bien. Oui, ah, bon, wana sikoyo omoni bango babomela biso kaka na ba 20 dollars. Ah, 20 dollars? 20 dollars, 30 dollars. Ah, rien. Ozongisi ye no na kisi nano, bandi otalisa ye mabunga na ye. Ah bien, yo bomata avion wana, oyeka kinga po mpe 20 dollars, boni mpe boye ko. Ah, 20 dollars osango 40 000, yobi 40 000 so nakeli yango wenze, nasalela yango provision combien de jours? Wana deya bosisi film. Te, avant kuna banda. Ah, se kozala mwana mayele, mwana mayele. Ouais, keba, bato wana bayaka lolenge ya poto, eza eloko te. Lelo so oyebi ke naoke poto, na se sacrifie te, prière kaka, concentration kaka ebele, jeûne kaka ya 3 jours. Père, yo moto okela mokili ti opesa biso pouvoir odomine na la posa te, makambo mosusu tokomomona na facilité mpo ani tocomprendre bonzambe. Ebele basima bakisi bwa bazoba presse ya nini, zonga nsima, kanga maboko, tano ekoka, osala yango na bopete, olia na bopete. Nga so nakufi mpianga, nakumisa Nzambe. Papa, pesa mpe baoyo bazangi. Nga opesi nga mpe mingi, pesa mpe baoyo bazangi, bango mpe balia mpe, esalaka bien. Ofandi mpe moko na mpiaka, ah, bano baolia nini? Otala bekode ye nano bengo manaka, ozwa code, ozwa te poani, otala be mwa 100, eh, merci, oke mpe na wester, ozwi, esalaka bien. Mpo ani Nzambe afongweli yo. Sikoyo baoyo bakendaka na bokisi wana, bozoki koluka na bokisi, bosala eloko te. Vie après eza mabe, bozala na bonzambe. Sikoyo mibali ya poto to bakembaka bafille ya Kini, bazalaka biwelewele. Yango moi bakoma osaka na biso. Balipama te, kofele mikolo babenga bango bape coupe. Yo bakoma osaka na biso, ayebi ke apesi yo mwa de body, mwa de chaussure, mwa 20 dollar na suka, apesi yo, abeti yo banda 17 heures ti 23 heures. Ntango ozobima, omipose baquestion, yo nabimi kaka na ye moko mpe me na 3 personnes. Wala babeta bongo, otala pake, abeti, abeti, atali pake. Okazanga bobetanga pamba na bolinganga nde basano bakanelangaki o so na ye poto, bakobetanga te, bolimbisa o mpo nafingaka basi ya poto te, nafingaka te. Bali baconseil mpo esala bien, ekolisa biso misala basala mingi kuna, repos na bango ya bayaka na Kini bamakasi te. Ata bwaka mi likolo ya mbetu boye, eloko te, afufu eteba. Ntango otyango, otya mosapi, otombola. Mais kebe, eza bajeune mpe mosusu baza kuna na poto, so ekini ezaka osentir sentir, baza bapère te, batonton wana te. Soki osandi batai na bino boye, ça va. Libela amitiela da provision na ye, neti biso toyaka na baprovision na biso, evanda nango. Donc omodaka ke ata provision esili, navanda na nga. Donc onga nazelaka te ke o nini boye, natambola na bakufa nanga na nzoto, Cristiano Ronaldo. Ata mosusu okosa, ata mosusu yo mpe na mbeto yaka no cowboy fatigue owapi. Nzambe na ngai ye nango akobima sikoyo awa mpenza bongo afoto kobe fatigue. Epesaka nimero oyo aza na bala posa bimabima, pesa nimero abenga. Oyebi bato baleli eloko yango. Pardon, ndenge naloba boye, oyebi mibali minene, bolimbisanga moko mpe bozala mpe na bino makasi te. Te, oyo eza sans tabou te, pardon, botika nga, oyo eza sans tabou te te. Oyo eza sans tabou te, pardon. Nyonso te. Oyo obwakeli Zara, merci beaucoup, tozocontinue kaka. Pardon, ngai natambolaka na provision na ngai na nzoto oyo Nzambe mo tata Nzambe akela. Oyo ezaka maloba ana okabela oyo ndeko na nga, ndeko na nga te, ndeko, camarade, na mpe na bacamarade te. Ayebisa yo boye. Nalinga, nalinga, mais mabe na ye aza na bamabe na ye, bolamu na ye, mabe na ye aza nango, mais eloko ebandi couvrir mabe na ye mpo na temps wana. Eteko, merci beaucoup. Tozo continuer kaka. Balobi ça chauffe déjà sur le plateau. Balobi émission mère morale ezalaka émission moko peres. Donc bozotunaka nga non dora peres elakisi nini? Peres elakisi kitoko, peres elakisi tokos, peres elakisi bien. Donc soki oza mwasi, tokoloba meres au pluriel, peres na peres. Artiste Zara Star, Zara Griffe ya griffe ya makasi. Lelo tozomona bafille ya Kini, bafille ya Kini bakomi na bitwidi mabe, eh? Oyo boss Gilbert alobaka bitwidi mabe. Je te sais là où tu es, banda bureau na yo Gilbert. Balobi papa mokonzi na démarche na yo ya kitoko. Donc umela vraiment na ngwende na yo. Bafille ya Kini bakomi na bitwidi mabe. Bakomi soki oza na mbongo, olinga yo, opesi bolingo nde mosusu. Soki ozangi mbongo, opesi mpe bolingo nde mosusu. Yo koloba nini mpona yango? Parce ngai na bolingo heure tolinganaka, faut olingana, opesi corps et âme, faut kende mpenza mobimba. Mais likolo moko na kati, likolo moko libanda. Soki mpe amoni su mutu moko aleki yo, likolo wana etikali ye libanda, atia yango lisu na kati. Yo koloba nini mpona yango? Conseil moko na opesa na bafille ya Kine: soki bongo eza mabe, bolingo biso tondo osala kala, toyebaki bolingo ya kala ezalaka ke oza na eloko te, me baolakisa kaka bolingo. Bokabwa mpena na momi mpena boye ko bokabwana mpena: "Ah chéri, bye bye, bisou bisou." Momi mpena ake mpena chez bango mpena rien, azwi eloko te. Seke epa na bango balonga nzala. Balonga, balonga te, ya opesa nde ye so akuta da na mobali na ye. Donc nzala esili. Donc ale oh, mais lokwa mutu lokwa so okuta no wa ngai, ata ozali na 1500, nzala donc osili, nzala no esili, olie, otondi, ocomprendre. Mais bavitesse oyo nde ekomeli mikolo oyo, nayebisa yo, nde ekomi fu taka momi yango mosa akopa tiomo. Donc omona mpena ke na place ke nde tondo omona ke bandumba bando otelema na nzela: "Eh, tantine, s'il te plaît, combien système, combien?" Apesi yo prix, bodie mbresha banini, bosali système. Mais petit mpenza omane na palais, mwana palais, hein? Ntango babomona palais, avant nene na palais, bango chez bango mpenza ko anika ne mpe mama nzaka na abongisa na ye mpenza tiombo esone mpenza alo cope mo eza bani bani tala moka bomoka motu mo abonge ekama na mo abenga ezo neti cope azongi ne mpe bien alave ne mpe système mpe bani mpe akutani mpe na joni na soir. Omoni nde babiloko yango nde ekomi na bafi ya Castel bakoma. Yo bajo baosimba lisu mbongo te, babotutu bayombo baokenda kozwa kuna, amemeli yo titulaire ou bien de base. Système wana ezala na comprendre te. Soki nga na mituna nana jo nanga mo titulaire nalela effort de base nanga, sikoyo de base, système ya de base eza na no de base eza nyonso kaka ya système moko eyaka na bapoche ebele. Natuna na bino: poche oyo eza boye ya de base na nga, poche oyo eza ya moshina na nga. Ok, na Bible mwasi akozala na mibali mibale te, mais lelo tokomomona basi bakomi na mibali ebele koleka kutu mibali. Po mobali atala ngai, nazwa ta mosu Héritier Matengo nde azalaka wana bon caméraman, abi non, so nalingi ya nalingi ya dépense. Mais Nayebisi yo vérité, Castel oyo. Masanga ya mabe. Masanga ya mabe te. Castel ekoma osala cop, Castel ekoma osala cop, Beaufort ekoma osala cop, Enekene ekoma osala cop. Ovanda mpena boyoki, ovandi momi amoni oka ndenge openi oka shango na yo ebele stemai na yo kotie kaka boye: "Mama, s'il te plaît." Okovanda, avandi ye, susi na ye, amela. Complet. Amela, alia, ameli, alie, asisi kolia ndenge nini pa bodendi na ye mpe bani ntango bozongi mpe mpo ayebi ke moto nde eza benga boye divers, andimi azonga nde mpiaka me alia na ye. Je te dis la vérité. Mpe bajo bokoma wana na rien, boka ebele, damas ebele. Soki osali systématique na yo, opesi momi rien. Mais eza basi ebele. Otimbela bango. Mais totimbela bango mo bapesa biso bule ti, mais eza na basi nyonso te kua, eza na basi nyonso te, Basi nyonso te. Mwasi mosusu mpena se respectaka vraiment, okobenga ye, bosololi mpenza, ekomi mpena ke olingi ezwa na temps mpo omona système mosusu mpe buka lelo, lamba lelo, kitisa matanga. Moi bakitisa matanga oyo ezalaka système ya kala. Ngai nazosa bino kaka na bakikala. Osisa basi valeur, tokimi na koto. Kikala oyo ezalaki ke kitisa matanga oyo ezalaki ya mabende. So ovandeli yango trop na periode elanga moko, yo moko santi mpenaki navandeli kiti ya matanga, ntango otelema mosusu mpo aya ovanda. Bila mpe mibali basi babengaka no bambeto hôpital. Tozongi no moke na Goya Petepete, mwana moluba Goya Petepete. Lelo na Kinia tokomomona bajo so aza nde na rien, mais oya mpenza epa na yo. Omoi ndenge naza awa, mare aleki na biso aa na Canada, oncle na nga aa na Londres, nde eza awa kutu baotindela nga to mosusu car nde eza awa kutu apesanga responsabilité moko boye, natongela ye flat moko boye. Yo mpe heure oyoki bongo, olembisi be motema. Après opesi ye bilia, alie na ye. Après heure alie bongo, mo bene akimi, okomi sikoyo obenge boye, odéranger nga ti akoma okima. Donc mingimingi bafi baovivre na Kinshasa awa, yo koloba nipola yango, bana koyeba balinga mwasi avalie fo kosa koza na mwasi. Nga mona, premièrement no nasantaki mobali oyo aza escroc. Santango ndeni soki oza na mwa biloko ya nzoto? Nayebaka, oyebi, lelo nde toza boye, makambo ebaluka na peske. Lelo ezalaka mibali bakoma kolesa basi, mais siko basi nde bakoma kolesa mibali. Eza yango normal? Nef, oui, siko n'importe qui te, oh, n'importe qui te. Biso toza badéception na bavie. Mobali mo olingaka mingi, lelo omoni mpe ose sacrifier mpo na ye. Naosaki mpo na mobali na nga aza bien, mais mobali na nga oke moni kaka eloko oyo opesi, aoki epesa yango mpa moto mosusu. Nazongi na nsima, nazwi décision. Sikoyo nakolingaka te ke mobali moko boyelanga baaventure. Naolingango te ke mobali moko bofai nonga bamoni naza boye, naza depo na nga moko boye, ekotela nga mbongo na na kompani na nga moko boye, naza mituka na nga moko boye. Mais papa, otema makolo ndeni nga no tofandi na awa, namona te motuka libanda te, olakisa ngo vimbi na bacompte bancaire. Nga mpe naza compte bancaire te. Lelo ekofacilita mutu so obandi kaka 10 dollar, 5 dollar, obandi ozwi mpe compte bancaire no malemi malemi, mbongo no ezomata. Leloko nga namona yango grave, ata mobali olobela nga, okumisa so ndeni, natrouve yango normal, natrouve yango normal. Tout est vanité, tokotika yango. Mibali basalaka bongo, basalaka bien to mabe? Po peut-être mpe so akosi oyo te, olinga ye te, il faut amemona bamorali wana, koti bamorali wana mpo olinga ye. Bolingo eza elo ya motema. Okozala mpo odéranger nga mpe natali yo kaka boye, nasanti quelque chose kati na nga biti bon, mbali c'est bon. Mpe nga défaut na nga, nga so mbali olinga na lingamba moko te, nakoti na motema te. Tokosala ata une semaine, ata un mois, natalako kaka. Sikoyo na bando osala makambo boye, sentir ke mwa mobali nalingi ye. Ka lelo bafimi ozala kolingi mobali lelo, oyini osala bolingo mpe lelo na sentir yo nakoma olingo makasi te. Mpe na oyebi so vérité ke omoniki noko. Mindele basala. Yo keba bolingo mosusu, bokosala mpe bolingo lelo na mobali mpe na motema mpe mobali alingako te, alingako te, aa na bar na ye, mais azwi yo réserve. Bosala mpe bolingo kitoko, mais na kati ya motema omurmure peut-être so nabetera leki nanga nzela yo. Mpe sikoyo nazwi mobali ndenge mpe biso basi tozalaka, olingi mobali lelo, bosali bolingo lelo, mais na motema na nga lamisi mpe kaka nde tokabwana wana mpe nabungi na nga mama, imagine limwe nga mama. Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc wana posa vraiment topanza teke, mais Héritier Matengo azosignale biso, ah, eza kaka likambo ya heure. Donc posa vraiment ya kopanza teke ezali. Héritier Matengo wana tokomoshite na biso vraiment. Nasengi mpo ani bino bato bayesanga Nancy de olingi libala te, mpo ani o me na mwasi ti, il faut mpe nabala, nabota. Mais pour le moment non, nazwa mobali abetisa motema na nga te. Donc goya boye, yo mpe aza te. Rêve nanga mpe mbala, rêve nanga no nakutani te. Merci beaucoup, artiste, le grand star Zara Griffe ya makasi. Toshite na biso vraiment, mot de la fin eza nini mpona batéléspectateur oyo bazolanda biso sikoyo? Merci. Mot de la fin nanga eza kaka ke topesi mwa conseil quoi na bayaya na banzele. Donc soki nalobi mabe to mpe nalobi malamu, donc toyeba kaka ndenge ya kobongisa. Eza kaka ke tosala kaka ke mpo makambo eke kaka bien quoi, tobongisa kaka. Soki bomoni ke na part na ngai nalobi faux, dodokodo, so mpe nalobi vrai, boretenir kaka oyo ya malamu, bovandisa kaka na bongo banini. Nangi mpe na bosana kobosana likambo moko te ke na souhaite. Leki na ngai ya motema Shadrack Toya Pato. Shadrack Toya Pato, joyeux anniversaire à toi. Donc une année de plus que du bonheur na yo quoi. Non, préféré peut so souhaiter lenga Shadrack Toya Pato, joyeux anniversaire na ye et ça nga vraiment bien ma cause. Problème te eh, Shadrack Pato. Shadrack Toya Pato. Shadrack Toya Pato, ba joyeux anniversaire na yo, on est ensemble, Perez. Sans oublier na bossa TV na nga Thierry Mbambu moi na Londres ya solo. Massa na nga Leslie la messe, massa na nga acoustique na Fredsi na Cape Town. Igor Lubasa ya Luba Lukambe, musicien na nga mon préféré ya faire Egola. Nayebi ke Camille te bwana Côte d'Ivoire bozonga déjà tozaza na yo banini et ça moi bien Yannick Toya bourgeois, bourgeois Yannick Toya, Benin Toya, Maître Jenny, Benin Toya, Benin Toya, Benin Toya, Benin Toya. Tara na beleli yo Jene, Jene, Jene ya mabele na beleli yo. Petit na nga moi vrai chéri Plamedi, na pesi Frelich Mbambu Mbote, na pesi Steven Mbambu Mbote, na pesi Grâce Ntoya Mbote, na pesi Aimé Ntoya Mbote, Maman Brigitte Ntoya, Maman Sociale Mbote ya trop. Tala kaka na pesi ba vie na nga oyo balingaka nga, ba soutenir nga makasi ya Zila Kukao. Ya Zila Kukao. Merveille mère chef na pesi yo mbote quoi. Na sepeli ya trop. Plamedi vrai chéri. Merci à trop. Moi numéro de téléphone et ça la kababion. Ouais, numéro na nga ya téléphone so bolingi bozwa nga sur WhatsApp plus 243 89 646 2007 plus 243 89 646 2007. Soko lingo zwa ngai numéro na ngai yango wana appel normal WhatsApp pe yango wana. So no zwa nga vraiment zara na bino artiste na bino yango wana quoi. Lisi Mautu place ozali na pesi yo mbote etalaka yo sœur na ngai Beni Mautu na pesi yo mbote etalaka place ozali esali nga bien. Papa Hubert, Papa Hubert Mautu nakobosana yo te papa na ngai na pesi yo mbote place ozali etalaka yo. Merci. Eh, ozalaki nde na conteneur ya mabanga. Yo bongo na ngai. Yo bongo donc wana vraiment to chiter na biso. Goya pete pete numéro de téléphone ba mbote salaka bien. Ouais, merci ba fan nga tout bolingaka Goya pete pete moi na moluba na bosani te les amis de Goya. OK, on est ensemble ba bino nde makambo wapi. Eh bolinganga toujours nga pe na olinga bino. Na biki ba fan nga bo sepela toujours kende bo monaka monaka nga et salaka ba bien. Eh bien nga bijumbila bisikoza. Et yango wana na bosani te bien nga Sylvain Lunga. Hein, joyeux anniversaire. T'es que na selo vidéo te mais nazwaki en image en retard mais yayo yango wana na bosani te Guy Amis bisiko zali ba mbote no est trop ba fan nga tout bolingaka nga bo compter toujours kolinga nga bo s'abonner na Gemidor TV et ça la bien boss de Nzinga bisiko za ba mbote na yo donc na bosani yo te numéro na ngeza plus 243 84 05 280 50 plus 243 84 05 280 50 yango lancé la WhatsApp page na ngai na Facebook ezo betika Goya Manikisa au mona nga wana za wana check check c'est bon. Voilà, merci beaucoup. Voilà vraiment tokomi na suka émission na biso. Na boyaka kozala ingrate, na ko remercier bino lisusu ya trop na fidélité oyo bozalaki nango donc pona kolanda émission ya lelo. Merci beaucoup na confiance pe bopesaka biso. Donc kitoko wapi Perez na Perez. Na souhaité ba mes condoléances nanga na Gusta la Rosa. Donc tozolela no papa elongo donc courage ezanzela ya biso nyonso balbi star na bino wapesaka bino bilengi donc Gusta la Rosa outi ko perdre papa na ye. Donc un grand merci na Bijou Mbila. Moto bato ya Goya mais Bijou Mbila muninga ya apport au Bouddha balbi maître apport au Bouddha 007. Hein mwana ya poto ya kala na kati ya mboka France ba lui mettre makasi muninga ya bato ya Bijou Mbila Mbila oyo toliaka na monoko te mais Mbila oyo kombo ya ya mutu. Donc un grand merci na groupe Les Amis de Dora. Donc boza vraiment ebele na katimini. Soki nalobi na banotanga bakombo, nakobanda wa banda wa ntina ti nakokosilisa te. Un grand merci na mwana ntuka, balobi soda makasi na kati ya série Konjo. Donc kitoko makasi, kitoko makasi wana. Vraiment, tokuta la prochaine émission. So bomonaki émission elekaki peresi boye, ah? Bastemai boye, grâce ya caméraman moko bien, réalisateur moko bien na kombo ya Héritier Matengo. Donc Junior, le grand gérant na monument Egota Nzambe, mobali kitoko. Nabosani yo pe te, Marina la Belle. Banda soyo boza tellement nombreux, eh, ngai ye. Donc bozalaka branché na Gemidor TV kaka nde na prometaka bino, bokozalaka jamais déçu, mpo bozalaka kaka jamais déçu. Voilà, tokuta la prochaine émission. En tout cas, na remercier bino lisusu ya trop, ya trop, na ndenge borépondre na invitation na nga. Esali nga vraiment babion. Wana, tokuta la prochaine émission, tokotema na biso. Donc bye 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 bye.